Molimo Santo, quando a boba ya kisima, to andake kotanga na Somme 119, 1 à 3. Somme 119, 1 à 3. Ndeto kendaki na Exode 20, 1 à 17. Exode 20, 1 à 17. Sasa hiki, tokotanga kaka mukanda moko. 1 Corinthiens, chapitre 11, verset 27 à 29. 1 Corinthiens Yankolo 27. Yango wana moto nyonso oyo alelipa pe ameli kopo ya kolo na ndenge ekoki te akomema ngambo mpo na nzoto tala ye moko liboso ete alia lipa oyo pe amela kopo oyo pamba te osani ete ezali nzoto ya kolo ozali komikatela etumbu na ntango ozali kolia pe komela. Okombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Amen. Tobondela. Okombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Papa wana pona tosalela yo. Lata biso zala biso bangali pe suka. Okombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Amen. Kolmonene pona Église Mangis na ville province ya Kinshasa. Yango tokomi na eleko oyo toyokaka matei ya Tata ngonga ya WhatsApp yango oyo te. Pe soki ozali kolala lamuka, soki ozali kolala pongi lamuka, bamama ya bana bosimba bana. Totangaki na Psaume 119
nzela liboso ntina misato toyeba ete na kondima ya kala to Ancien Testament eza na baordre mibale oyo ndenge bakabola makomi kati na kondima ya kala. Me bango bandimaka te ete makomi na bango ezali kondima ya kala. Ordre juif tozozwa te naka, ça fait ezali Torah, Nevim, Ketubim. Torah wana ezali kaka loi to mibeko, Nevim ezali ba prophète, nde Ketubim babandi na Pentateuque oyo ezali kotala mibeko, bakomi na ba livre historique to ya masapo, bakomi na ba prophète et puis tokomi na les écrits. Mais toyeba ete mokima oyo elingi koloba louange oyo nalingala kosanzola mpe ezali buku ya mapamboli to recueil de prière oyo ezali mpona kosanzola Nzambe. Ya mibale tozali na banzembo ya bakonzi to somme royaux. Ya misato tozali na nzembo ya Siona oyo elandisika na kategorie ya mibale tozali somme de supplication to somme ya maleli, didactique to somme ya mabondeli to ya matei. Kuna na kati ya basomo wana tozali na somme sampioncio, somme ya boyebi to nzembo ya boyebi, tozali na nzembo ya nde somo totangi ya 119 1 à 3 ezali na kati ya kategorie na lobaki ya somme didactique to ya matei. Préséquente wana ndenge basala Bible bahébreu bazokabola yango ezokokana na mokanda mitano ya Moïse. Genèse tozwi deuxième partie Somme 42 jusqu'à 72 ou 72 ezali kokokana 73 jusqu'à 89 ezali somme ezali kokokana makomi ya Lévitique. Quatrième partie Somme 90 jusqu'à 106 ezali kokokana makomi ya nombre to motuya 50 ezali kotala makambo ya Deutéronome. Et puis soki kotali moko alphabétique oyo ezali kokokana makambo ya mobeko ya Moïse oyo etali kondima ya kala. Et puis nzembo wana ezali inspiration oyo ezali na baterme to bamo mwambe oyo ekokani na mibeko. Commandement, précepte, parole, déclaration, voix, décret et enseignement. Nyonso wana tozali kozwa na kati na somo wana azali kotindanga na yo na mabondeli mpe tokangana na mibeko. Biso tozali na seko ya liboso azali kokebisanga na yo yango azali kotinda biso tomipesa na mabondeli mpe tokangana na mobeko te. Yo mondimiki mangisi lamuka na pongi po ete ngai na yo tozali na Nzambe ya bomoi na yango na ntango ya mikakatano soki tobateli mibeko soki totamboli na solo akosika biso te akosunga biso. Toyebi na mokili aucune civilisation au monde ekoki kozwa tongwama to développement soki ezali na kano éducatif te. Lokola tozwi mibeko malamu tosimba tosalela yango po ete loi to mobeko ezali pédagogue ezali éducatrice ezala malamu mpe to heureux liboso na Tata Nzambe. Mobeko to loi ezali kolakisa biso direction oyo tokoki kozwa ya malamu to ya mabe. Me yo mondimiki mangisi na 100 ans départ ese ezali kolandaka nzela ya kala to nzela ya sika. Direction nini yo ozali kolanda? Malamu tosala keba pamba te na ntango mokolo kolia yango okokufa. Tomoni bato akona Genèse 3 un suivant balobi bato babuki mibeko ya Yahweh
Tamba buki mibeko pasi liwe kotelinga na yo. 18 elobi boye. Tango Nzamba silisi koloba na Moïse na likolo ya ngombe ya Sinai apesi mabanga mibale ya mibeko. Toyebi koyima yima yaki kati na bango. Kaka mibale José na Caleb de mami pesaki bazalaki nsima na tata Nzambe. Sengi ndenge Moïse asengaki. Kasi lokola nazali yawe ya bomoi pe mokili mobimba etonda na kembo na ngai na kati seleka ete tako bamonaki lokumu na ngai pe makambo minene oyo nasalaka na Egypte pe na esobe bazali komeka ngai mbala na komona mboka yango. Kasi mosali na ngai Caleb azalaki na makanisi ya ndenge mosusu mboka oyo yakangaki kotala. Yo tata, yo mama Kimangisi, ese tozali kolanda makambo papa simo kimo kyanga nazali kutangana na yo. Tolanda tata mokonzi ya bule. Soki totali depuis 2016. Kolanda kaka nzele ya molili. Tozali kozonga kaka nzele ya kala. Tala Joseph. Tango batekaki ye. Ake na mboka ya bapaya. Tango mwasi ya Potifar alobi taza Mangisi. C'est pas le ministre de la Bible qui m'a dit que le chance mais aux alliés que baby ça ne m'a nous autres na yo moli mon ayo l'amour dans la nama aussi bazali Nzambe ya zuwa to changer ba comportement na biso bizaleli na biso mbongo na imona na katikati na ngana yo mais to comme na 2024 to comme na nouveau départ. Balbaki 2023, compter à zéro. Surtout comme un nouveau départ. Yo zali kotambo na ndenge nini. Ngana zali kotambo na ndenge nini. Bate to makemba te. Mengana yo mundimi Kimangisi to lekwanga to leba makemba to kembi kati na bibeko. Pona nini tutola keba. Lelo to ete to zali na Sacramento. Avril le 25 mai le 12 octobre, Boba Melaki déjà na Kamba, awa to komena justice day. La justice day. Yango to tangaki na 1 Corinthiens 27, 1 Corinthiens 11, 27, 29. Mais sobenga Sainte Seine, Eucharistie, communion, mais zalika keloko moko. Oya baki to sale la yango. Pe a recommandé biso to célébrer yango. Soki to kozali ko sale la yango na ko kanisa ye. To ebiye ke Paul ya zalaki tomo ya kolo Yesu. Paul wana nyokolaki ba chrétien. Mais biso ba Kimangisi tozona mokili mais tozali ba mokili te. Na mokuse nde azali kopesa bango recommandation. Ndenge nini tokoki kolia nzoto pe tokomela makila ya nkolo. Albitu mimeka omituna ndenge topandana eske ngai na koki kolia pe komela makila ya nkolo. Pamba te soki obimeki te otuni te omeli yango na loyenge okozwa conséquence yango. Batata na bamama tomi petola na solo. Soki tomi petoli na solo yebe ete okolia na malamu nzoto pe okomela makila ya kolo Yesu. Mais soki ozali koya na loyenge ekokomela yo poison. Soki otangi korekana mobimba te na suka okoyoka makambo na zoko lobeza na kati. Mais nani akoki komela communion na église na biso mondimi oyo azwi baptême oyo pe azali kotambola solo na mibeko oyo pe azali kotambola ndenge papa azali kosenga ndenge lingomba azali kotuna ye nde akoki kozwa nzoto pe makila ya kolo. Me yo okangani na masumu okangani na bikobo okangani na makambo ya molili soki omimeki te kolia pe komela makila ya nkolo te. Soki ozali kosamba na tribunal
ya libanda toza na conseil de discipline to makambo eza kolanda na lingomba kolia te totya moto makasi te malamu soki tolandi baprincipe wana tata nzambe akosalisa nga na yo yango liboso ya kolia nzoto mpe komela makila ya nkolo malamu omituna soki ozali na mbeba moko te soki oyebi tozali na mbeba komeka te tata mpe mama lelo soki tolei yango solo tokozala bomoko na nkolo yesu me soki tolei yango na loyenge yeba tokozala bomoko na nkolo yesu te pamba te na lingomba na miso eglize ekimangisi ezali koprone la doctrine de la transsubstantiation, c'est-à-dire après l'ibon d'Eli au babengi ya épiclèse gâteau to miel ekokoma solo nzoto pe makila ya nkolo yesu batata bamama malamu to mipetola na solo mpona kolia nzoto pe komela makila ya nkolo na kombo ya tata mwana pe molimo santu amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain d'un séjour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Amen. Au Seigneur nous aime. Ni asimio, Alléluia, Alléluia, Okoduna, Oye Baka, ni asimio, Oye Baka.
Nankolo tango tozali kolia elambo tozali kokanisa pasi kufa mpe kosekwa ya nkolo Yesu esengeli discipline ezala makasi totika makelele mpe totambolaka pamba te topesa elambo kilo mpe limemia na Lingomba toyebi ete na 1921 liboso ete papa Simon Kimbangu akangama apesaka elambo na ndako ya mama Mbonga Marthe kuna na Lukengo. Tango Lingomba ebimi libanda communion ya liboso to elambo ya liboso eliamaki na Nkamba le 6 avril 1971 to 1971. Potokoma kolia elambo le 25 mai papa Dialungana Kiangani Salomon abelelaki mbala misatu na l'an 2000 Noël. Dimanche 21 mai l'an 2000 apesi annonce ya kolia elambo oyo eliamaki mbala ya liboso na mokolo mwa vendredi 26 mai l'an 2000 sima ya fête na ye ya mbotama ya le 25 mai. Yango wana mondimi ya tata Simon Kimbangu esengeli kolia mpe komela elambo mbala misatu na mbula le 6 avril, le 25 mai, mpe le 12 octobre. Nde elambo ya le 12 octobre 2023 ndenge touti kolanda na matei soko yebi ete le 12 octobre ya 2023 soko liaki elambo na Nkamba kolia lisusu awa te tokoti na mibeko. Soki oliaki elambo na Nkamba kolia yango mbala mibale te awa na Kinshasa ntubela na paroisse na ye. 3 mondimi kimbangiste okoki komela elambo ya Lingomba mosusu te. 4 soki boyokani ezali te na kati ya ndako kati ya tata na mama ya kolia elambo ndenge ekomami na mokanda ya tata Nzambe Matthieu chapitre 5 verset 23 à 24. 5 soki ozali mokangami na boloko to soki ozali na makambo na luyalu to na leta to na justice to na commission to na conseil de discipline okoki komela elambo te. Soki pe basi babandaki kosambisa yo komeka kolia elambo te. 6 soki osali lisumu na kobombama otubeli te kolia elambo te. 7 soki otie zemi to ozwi zemi ata botubeli ntubela na bino ekoki kopesa bino nzela ya kolia elambo te. Na se ya etumbu elingi koloba ozali sentelama esoki. 9 soki okotaki ndako ya banganga to nganga te lolenge moko na mama ata oboyi ba mosusu otikali na moko kasi makambo masili na note
okoki komela elambo te. Kolia elambo te. Mobeko ya lingomba eyebi kaka mobali moko pe mwasi moko oyo azali na kati ya libala ya petwa. 11. Mama soko zali mwasi ya mibale na kati na libala ya bombanda to na libala ya yakato vanda, kolia elambo te. Kasi soko zali mwasi ya liboso mpe osala libala ya petwa, okoki kolia elambo. 12. Mondimi oyo asali libala ya bokoko mpe ya leta to mariage civil, avandi ndako moko na molongani na ye, kasi bosali nano libala ya petwa te, okoki kolia elambo te. Kino bokosala libala ya petwa mpe boyambami na lingomba ndenge moko na oyo azalaki na libala ya lolenge oyo, kasi molongani akufi. Soki nsima ya liwa ya moninga esengeli otubela, soki otubelaki te to mpe soki bayambaki yo na lingomba te, komeka kolia elambo te. 13. Nganga nzambe soki oyebi ete ozali na mbeba to osalaki likambo mabe, kokota beko te lolenge tosalaki beko lobi. Silisa nanu makambo na yo nyonso, banga nzambe. 14. Nganga nzambe oyo alali na beko te, akoki kopesa elambo te ata kati na bandako ya bandimi baye bazali na babokono. Ata olali na beko kasi uniforme na yo ezali ya kolonga ya elongo bani te, okoki kokota na molongo ya kolesa elambo te. 15. Mondimi yo zali nzoto kolongono yaka kolia elambo awa na kati na paroisse na centre lokola tozopesa ngo lelo. Kozela te oyo elambo ekendaka na bamalade yo kende komela yango, ezali mbeba. 16. Na tango tozali kati na mosala ya elambo, batata pasteur pe base baye bakopesa elambo na bahopito to na bandako, bokoki kosolola masolo ya pamba te na nzela to. 17. Mondimi nyonso asengeli komikitisa liboso ya tata nzambe to liboso ya nzambe na ye. Tango elambo ezali kobima na ndako, ezali koya, bandimi banso tosengeli kofukama kino mokambi ya kopambola elambo na tango ya seremoni. Pe basengi na bakameramen, bafotografe, basurveillant, baservice nyonso oyo toyebi ete totelemaka to tobalukaka na kati epe topesa limemia na elambo. 18. Soki nzoto to makila ekwei na se, kosimba mpe konyata yango te, benga nganga nzambe oyo azali na mai ya nkamba na maboko na ye, nde ye moto akobongisa esika yango. 19. Komekisa mwana moke elambo te, tata mama mondimi obonga ya elambo
fukama mpe bondele sika ovandi, kota na molongo, fukama na tango pasteur atelemi liboso na yo, tia loboko ya mobali likolo ya loboko ya mwasi. Tango 21 elambo to communion ezali likambo ya motuya, ezali nzoto pe makila ya nkolo, okoki kosakana na yango te to kolia yango na mbindo te. Kolia esala ya elambo esalamaka kaka na banganga nzambe, bato mosusu te. Likebisi mama ozali na chaînette na yo na kingo to olati biloko ya matoi, kolongola yango te, mobeko ezali te. Voilà, wana ezalaki mibeko ya elambo toti kolanda ngo biso panso na bokebi nyonso, nde totikala kimia, nde tosengi papa pasteur provincial Révérend Pumbalo Zambo oleka liboso pona kokoba na programme etikala. Na kombo na tata mwana pe molimo mosante towiti kolanda mate tolandi pe mibeko ya elambo ndenge papa secrétaire awuti kotangela biso. Elambo o tokolia lelo ezali ya le 12 octobre. Toyebete eliamaki deja na nkamba l'air biso tozongaki lokola esepelisaki tata molimo mosantu kosala réaménagement ya lingomba na ye, tokendeki kopesa mbote atindaki biso mpona misala na Congo Brazzaville, misala ya kunzulu. Kozonga na biso ezalaki na mwa retard nde ekoinsidaki na makambo ya maponami. Yango mokolo mwa lelo apesi biso nzela po ete bandimi na ye na ville ya Kinshasa tokoka kolia elambo. Batata pe bamama towiti kolanda mote ate biso lelo alimboleli biso pona elambo. Kolo Yesu Christ azalaki bolingo po ete mutu abebisaki na jardin d'Eden, Nzambe abwakaki mutu. Nde kolo Yesu Christ lokola azali bolingo asengaki na tata na ye, tata tika ete ngana kende kokufa na ekulusu po ete ozongisa lisusu mutu na motema na yo. Yango kolo Yesu Christ ayaki lokola pate elekeli, asali musala mbula misato tango ekoki po ete akende kokufa. Yango asalaki sika elambo ya suka na bayekoli na ye ndenge bawuti koteya biso awa. Toliaka nzoto na nkolo pe tomelaka makilama ye po ete tokoma na ye na bomoko. Elakisi ete elambo ekokomisaka mutu lokola tokolia lelo ezokomisa biso na bosantu na bomoko na Nzambe. Tango tozali kolia elambo tozali kokanisa pasi pe liwa ya nkolo na biso Yesu Kristo. Tozali kolia elambo po ete tozwa bomoi bwa seko. Tina na biso kolia elambo po ete soki biso tokufi na mokolo na suka tozwa lisekwa. Elakisi ete elambo ezali eloko ya mutuya epa na ngana yo mondimi. Ya mwana bapesi biso devoir ezali obligatoire na mondimi nyonso aliaka nzoto na nkolo pe amela makilama ye. Nzoka nde bapesi biso condition nzoto yango baliaka yango bilialia te. Yango bateyaki biso tango yo lingi pona kokende kolia malamu ozala ya kobongama yo moko conscience no esala ezate mutu nde forcer yo me motema na yo moko mifipa po ete ba oyo baliaki
na ndenge ya kozanga kobongama ememeli bango malade, ememeli bango bolembu, ememeli bango liwa. Yango biso na Kinshasa toza na chance ete mokolo lelo tata molimo mosantu lokola alingi biso, yango apesi biso nzela po ete tokoka kolia nzoto na nkolo mpe tomela makila maye. Lelo tokoma na ye na bomoko, lelo tozwa bolimbisi ya masumu, lelo tozwa bomoi bwa seko. Na mokolo na suka soki biso tokufi tokoka kosekwa na ye. Bongo soki yo oliaka te elakisi ete soki okufi okende mateka ofele. Yango na bate biso balobi ete mutu na mutu examen de conscience, osala examen de conscience po ete oyeba ndenge ozali kolia nzoto mpe komela makila maye. Yango sika tokolanda programme ya elambo ndenge nini ekosalama po ete elambo esenge topesela yango valeur ya monene po ezali nzoto na nkolo mpe makila maye. Yango wana tokosenga na banganga nzambe baso bokoka kobima liboso po ete tozwa badisposition mpona kokende na chapelle. Protocole ya collège okozwa bambuta ya collège po ete bango bakozala liboso nde biso tokolanda.
Okotu
Somos
Babele Diampa, Babele Diampa, Babele. Mingi kati na bino bakoma na bolembu pe na bokono pe ebele kati na bino bakufa na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Tobondela Tata Nzambe kolona biso Yesu Kristo Tata Molimo Santo Papa Simo Kimbango Kiangani Nzambe wa biso okumisama lelo opesi biso occasion oyo po ete tokoka kolia nzoto pe tomela makila makolo na biso Yesu Kristo oyo komaka na bomoko na ye mobokolo Yesu Kristo yango wana Tata Molimo Santo maye mazali kolekela biso na sena tango yo mungi yango te engumba Kinshasa ezali ya yo talaka banda na maluku kino na munga fula esika nyonso bana bayo bazali kimia ezali te nzoka nde yo yaki po ete ozali bolingo opesa biso kimia nzoto pe makila mayo tokolia mokolo molelo epesa changement kati na nzoto na biso pe kati na milimo na biso bana bayo bandimi komipesa me talaka bitumba talaka kokoso talaka kozanga
ndenge esili koya kati na biso. Biso tozana kondima lokola yo ozali Nzambe esepelisi yo mokolo malelo balole elongo nauta na nkamba Yerusalemu tala engumba Kinshasa mabongisi nyonso tu ya mabe oyo moyini azali kobongisa nyata yango na se na makolo mayo. Tika ete makila mayo Yesu Kristo epetola biso na nzoto pe na molimo tozwa nguya ya sika pote todemare mosala ya sika na mbulo ya 2024 tobanda mbulo oyo nayo tosisa na yo tango esepesi yo kolesa biso nzoto na yo pe komelisa biso makila mayo. Bandeko na biso na este kuna makila ezali kotanga Kongo ekoma lokola esika oyo furi ya babomi makila ezali kosopa lere nyonso. Papa Diangenda sa eseka na ekokaki na 2023 kanisela biso pasi yo monaki na nzela na lokulu makila esopani opesa kimia na Kongo Kinshasa, Kongo Angola, Kongo Brazzaville, Afrique pe mokili mobimba. Tozana kondima ete yo kozala biso ebande na mbulo kinosuka na yango tokopesa yo merci na kombo na tata mwana pe molimo musana. Muna mwase mwana yetata mwana velela Nzambi yetu fumu wetu Kristo tata mwana velela tata Simoni Kimbangu Kiangani tuvutili matondo mulau ya dinene utuveni mpasivo beto bana baku tudianitwa kunge fumu wetu Yesu Kristo yetu nuamenga makumatala fumu wetu Yesu Kristo nge wabungula menga vananti mpasivo beto twabi kwa diaka bana banzari ngei watutindila nsadisi tata Simoni Kimbangu watamudila makuma tatu mamvumu boloko mukuma kia beto batu bandombe twazayakana vo beto petu bivangu byange tata nzambi nzambi yeto tufina meza mako ngei mfumu wetu Yesu Kristo mpasivo twadianitu yenu amenga mako tufweniko tufuanisa tunkwamya masumu nzambi yetu tufwile nkenda bubu tukuwa mene mundianitwako yenu amenga mako ngefumu wetu Yesu Kristo bika mpasivo utuniakisa mumpasize na yeto kuntiantana nitu zeto bimbevo nzambi yetu bika mpasivo utuniakisa utuvana luvuvamu munitu zeto mumiela mieto mumakanda meto luvuvaza Angola Afrika na tenza ya mvimba ngyantukuli ya programu ya beto mumakumoko utukeme ututani na utuvuluza samu za kutulombele zisikila wakati kwa beto tukawawe kwele ngu munazola kwa se mwana yetata mwanda velela. Munazola kwangese ye mwana yetata mwanda velela nzambi yetu tata Simoni Kimbangu Kiangani nzambi ya yenge nzambi ya zola nzambi ya ludi nzambi ya walakazi nzambi kati kwa bantu papa kesi ya kingi kalena kuna zulu efo betu mumbandu yanya tukala kunimenge tukwana moko mtungula Yerusalemu diampa buna uno yilumbu kumbanza Kinshasa mbanza nkiutomba musantra dakei mudibundu diaku nitu yemenga bikuba mene bya mfumu Yesu Kristo pasipo kutujeni tu kutunwe menga byatunga toye mwanda inavo tukubokele tata mwanda velela tata Simoni Kimbangu Kiangani ulumka fuluki yake kaletu kintwadi weza watula moko mako munitu yoyo ye mieli mimi na vomi kitka menga egato bikitka nitu ya mfumu Yesu Kristo utudiayo utunwayo utuana rufuwa muto ye mwanda uvuva mpetulombele makongo matatu Kongo Kinshasa Kongo Brazzaville Kongo Angola vovo mieno no makongo matatu na munsilu zenge tata nzambi ina volufuwa tuka makongo matatu ya damu za ya vimba dala RDC papa dala RDC papa mpasi widi masema boncho balombele papa menga metete yangu nchukwa ntangu ikadinadi ya kieseko inangeika tata mwanda vila tata Simoni Kimbangu Kiangani wina uisa yelendo
mumanisa mvita yonse na ku RDC ye munzaya mvimba. Papa Simon Kimonga Nzambe Molimo sana tukuboke la fuluki yaki papa pasi kwa kale tukintwadi unu lumukia nene papa lumukia nene papa unu muka kale tukintwadi wiza wasaku muna gato yoyo miel meu papa mpasi fumia kituka nitu miaka kituka menga mfoto Yesu Kristo papa dia lungana kiangani ebutu diabio butu nuamo pasi fuma tuana nitu ya ngolo yekese luvuvamu Nzambe tata Nzambe mwana velela mamonso tulaka komolo yadi la yetu munitu zetu mudibuni mufamili muluyano pe munzaya mvimba munazola kwangese ye mwana ye tata mwana velela. Nsambu za mfumoto Yesu Kristo yezo la kwa Nzambi wa sedieto ye untwadi ya mwanda velela biko kalangeto tuka une kwelevu se ye mwana ye tata mwanda velela. Amen.
tata mwanda velela tata simoni kibango kyangani fundale matondo tukufutile mulungu kya unu ngeyekele tikintwadi tukatubatikili nwinu ya menge lilwa jitu ya mfumo Yesu Kristo tata dalingana kyangani Salomo inavunzambi tutamu ifweni tunafutula nitu yemenga kala yetu kintwadi utubanzira mutu mwanda vuwa tulomule mutu imunitu vuwa tulomule muzifamili zetu mudibundu muduyanu pe munza ya vimba munazola kwa ngese iyo mwana itata mwana velela amen.